toi pour contempler ta gloire, m'approcher de toi, goûter à ta joie. Je désire te voir, avec soif de te revoir. De tout cœur je crois que tu me reçois. Je désire te voir avec les ailes de la foi. Je veux pénétrer tes voies par le chemin de ta gloire. Je vous salue tous dans le précieux nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nazongeli, thème na biso, ezali la puissance de la prière. Texte na biso de base, tozozo yango na Actes des Apôtres, chapitre 12, verset 1er jusqu'au 14e. Verset 1er, Bible lobi, vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'Église. Verset 2, et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Verset 3, voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre, c'est pendant les jours de pain sans levain. Verset 4, après l'avoir saisi et jeté en prison, il est mis sous la garde de 4 escouades, de 4 soldats chacune, avec l'intention de les faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Verset 5, Pierre donc était gardé dans la prison et l'Église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Nako sepela toka ngamalamu passage verset oyo, verset 5, ezali koloba, Pierre donc était gardé dans la prison et l'Église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Verset 6, la nuit qui précéda les jours où Hérode allait les faire comparaître, Pierre, lié de deux chaînes, dormait entre 2 soldats et des sentinelles devant la porte gardée la prison. 7. Et voici un ange du Seigneur survint, et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant, lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. 8. Et l'ange lui dit, mets ta ceinture et tes sandales. Et il fit ainsi. L'ange lui dit encore, enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. 9. Pierre sortit et le suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange fut réel. Il s'imagina avoir une vision. 10. Lorsqu'il y passait la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux, et ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. 11. Revenu en lui-même, Pierre dit, je vois maintenant d'une manière certaine que le Seigneur a envoyé son ange et qu'il m'a délivré de la main d'Hérode et de tout ce que le peuple juif attendait. Après avoir réfléchi, il se dirigea vers la maison de Marie, mère de Jean, surnommée Marc, où beaucoup de personnes étaient réunies et priaient. 13. Il frappa à la porte du vestibule et une servante nommée Rhode s'approcha pour écouter. 14. Elle reconnut la voix de Pierre et dans sa joie, au lieu d'ouvrir, elle courut annoncer que Pierre était devant la porte. Nous disons Amen. Awa tozali komona lisolo kitoko ya moment Jésus accueilli atiki ba disciples ou soit ba apôtres bazali ko exercer ministère na bango ya parole. Biblia ezali kotalisa ete tango babandaki ko exercer ministère na bango ya parole, Nzambe abandaki ko se manifester d'une façon extraordinaire. Na parole, na miracle, na ba guérison, pe ba délivrance. Alors Biblia ezali kotalisa biso ete na ngonga babandaki ko exercer ministère na bango bongo ekendaki kopesa kokoso epai ya ba ndeko mosusu
oyo bazalaki ba religieux lokola ba scribe ba pharisien ba mususu po bato ebele babandaki kokima mangomba na bango bazali kolanda église ya Jésus ou soit nakoki koloba église primitive po na koya ko yoka liloba na Nzambe po lilobe bandaki kobima na nguya makasi après koyeba ko expérimenter puissance ya Nzambe na ba problème nyonso oyo bayebaki kozala na yango. Bible ezali kotalisa ngai tellement que ba religieux bakomaki jaloux ya ndenge ba disciple babandaki ko exercer ministère na bango na puissance pe bato ebele baza kobikisa makolanda bango bakendaki kozwa mokano ete esengelaki bayeba ko arrêter ko empêcher bango po ete mouvement wana ya évangélisation ou soit nakoki koloba mouvement wana ya réveil eyeba ko s'arrêter. Alors bafandaki ba organiser ba réunion ba trouver ba stratégie po bayeba ko stopper réellement mouvement wana. Biblia ezali ko yebisa ngai moko na ba stratégie bakendaki ko arrêter ezalaki ya kokanga ba disciple ko boma bango. C'est ainsi que bokomona mutu aliboso bakendaki kokanga ezalaki Jacques bakendaki ko bomaye. Simana yango bakendaki ko tcha loboko epai ya Pierre oyo azalaki berger ya église primitive. Kasi Biblia eza kotalisa ngai tango bakangi Pierre eza na eloko moko esalimaki. Bazwi ye bakena ye na kasho, bakotisi ye na kati ya kasho, afandaki na kati ya kasho boye pamba te, bache ba chaîne na kati ya maboko, pe ezalaki kasho ya porte bimi libanda te, ezalaki kasho ya kati po azala bien sécurisé ayeba kokima te. Babakiseli ye na ba chaîne, bacheli ye na ba soda. Alors tango Pierre azalaki na kati ya boloko ba disciple nyonso ya église primitive motema esalaki bango pasi na komona ndenge bakendaki koboma Jacques bakokaki ko supporter yango te. Alors bayokani balobi boye ezali malamu te esengeli to se réunir quand même na prière to bondela po Nzambe ayeba kosala quelque chose. Babandi pe prière ndenge Bible ezali koyebisa biso na verset 5 ce qui n'a koki ko reprendre en lisusu Bible ezakoloba Pierre donc était gardé dans la prison et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Bible ezakoloba Pierre azalaki na boloko kasi église bandaki kotika ko bondela te pona tina na ye epa ya Nzambe. Bazo bondela bazali ko bondela bazo bondela liloba na Nzambe ezali kotalisa ngai Nzambe ayokaki losambo na bango. Pona nini Nzambe ayokaki losambo na bango? Pona kati ya Biblia ezali na promesse moko ezakolobela biso na tango bokobondela ngana koyoka losambo na bino. Ezali promesse Nzambe apesi epai ya bana na Nzambe nyonso. Bana na Nzambe o balingi Nzambe oyo bamipesi pona kosalela Nzambe. Ayebisi bango tango bino bokobondela na koyoka losambo na bino. Après Jésus yeba ekoloba tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai. Alors, Bible ezakoloba, tango Nzamba yoki losambo na bango, boyoka ndenge Nzamba kendaki kwa agir. Atindi ange moko, akiti, bazwaki profesite, yakoloba ete, ngai Nzambe siko nazo kangola ye, azo bima, azo ya bisika bozalite. Nzamba yokaki, alotisaki bango te, apesaki bango vision te, ba monaki ange wana koya koyebisa bango te ke na yoki losambo na bino siko nazo kende ko kangola ba yokaki eloko moko te mais babandaki ko prier kaka par la foi. C'est ainsi que na lingaki ko exhorter yo bien-aimé, prière nyonso elingi ko lobate ke avant Nzambe agir il faut ya koyebisa yo te ezana makambo mususu to bondelaka mais Nzambe alekaka directement en action. Lokola ndenge lelo to ko bondela Nzamba ko leka mbala moko en action. Nzambe a dépêché ange na ye tino bisika Pierre azalaki na kati ya boloko akiti akuti Pierre asi alali abeti ye na abeti ye loboko tango Pierre asutuki alamuki atali amoni ange wana yebisi ye telema lata bilamba na yo eloko moko ezako kamwisa ngai asimbaki ba chaîne wana te apesi kaka ordre alobi telema mbala moko ba chaîne o bakangaki na maboko pe makolo yango moko esali nini ekwei simana yango ayebisi elata bilamba alati elamba na ye alati ceinture ache sandal na ye ange abandaki kotala ye
sima ange ayebisi alobi landa ngai. Abandi kolanda ye, Bible eza koloba bakomi na première porte, baleki porte yango moko efungwami. Bakomi na deuxième porte, yango moko efungwami. Alors Bible eza kotalisa ngai tango bazali koleka ba porte bongo, Pierre abandaki kokanisa kezalaki vision azali kosala. Alors babimi na troisième porte bakomi katikati ya nzela, ange ayebisi ekende, sima na yango ange wana abungi. Bien aimé, histoire touti kotanga eza histoire ya solo esalemaki. C'est pourquoi Nzambe a permettraki ke baeba kokoma yango. Histoire oyo yope okoki ko expérimenter yango. Ezali kotalisa biso importance ya prière. Ezali kotalisa biso combat prière ezali puissante. Po ba disciple bazalaki na difficulté ya ndeko na bango moko bakangie tango bakendaki ko prendre conscience balobi to sambela basambeli Nzambe akendaki ko libérer ange ake ko délivrer Pierre bisika Pierre azalaki Pierre abimaki ayaki ko rejoindre bandeko na ye pe ba continuaki musala ya Nzambe. Lelo nalingaki koyebisa yo ozali na eloko moko ya mutuya operdraki. Au travers prière ekosalema mukolo ya lelo, bipai nyonso bakendaki ko bomba eloko obungisaki, ekoki kozala bambula ebele operdraki yango, ekoki kozala bambula muke peut-être lelo, naza koyebisa yo au travers prière tozali kosala, Nzambe akodepeshe ange moko. Ange wana akosala nini? Tango biso tokobondela, Nzambe akorealize promesse oyo Bible ezali koyebisa biso na tango bokobondela ngana koyoka losambo na bino, Nzambe akoyoka. Tango Nzambe akoyoka, akolibere ange moko po akende kolibere musala na yo ezalaki ya kokangama, libala na yo ezalaki ya kokangama, santé na yo ezalaki ya kokangama, prospérité na yo ezalaki ya kokangama, akokima mbangu penza ake ya libere yango atiki yango polele pe okoyeba kosalela yango. Zala na foi na ona za koyebisa yo, po Biblia ezali koyebisa biso, oyo Nzambe asalaki lobi euti koleka, akoki kosala yango lelo, pe akosala yango lobi oyo ezali koya. Nalingi kotalisa bino eloko moko, na losambo ezalaka na nguya ya makasi, kasi bato ebele bayebaka ko ignore yango, batenaka compte na yango te, ba neglijaka yango. Soki pe bana na Nzambe ebele, lelo bazali komona puissance ya Nzambe te, po ebele ba neglija nzela ya prière, ba neglija vie ya prière. C'est ainsi que makambo na bango nyonso ezali bloqué, ezali kokende liboso te. Mais ba oyo bakendaki ko prendre conscience ya importance ya vie ya prière, na bomoi na bango mikolo nyonso bamonaka Nzambe kosala makambo ya kokama. Pe sata ayebaka ke soki mutu abandi ko prier makasi, mutu wana akobika bolamu na Nzambe, akozala en communion elongo na Nzambe, pe Nzambe akolibere mapamboli ebele na bomoi na ye. C'est ainsi qu'akenda kokanga bato ebele po ayeba ko empêcher bango bayeba ko s'appliquer na vie ya prière te, po ba vivre destin na bango, ba vivre ba bénédiction oyo Nzambe akenda ko disposer po natina na bango. Voilà pourquoi tango tozali kotanga Bible ezali kotalisa biso Jésus-Christ oyo azalaki maître na biso, ye moko azalaki un homme de prière. Bible ezali kotalisa ngai te abandaki kolamuka tongo makasi a se retirer na prière, tango moye ezobima nde abimi. Il y a des fois abandaki kolekisa butu mobima na kati na prière po ayebaki importance ya prière. Jésus ayebaki importance ya prière pe asengi biso tosala nini toyeba kobondela. C'est ainsi que ce qui totangi na Matthieu chapitre 26 le verset 41 azako recommander biso prière en disant veillez et priez. Po Jésus ayebaki puissance ezali na kati ya prière. Après ce qui bomoni tango abengaki apôtre Paul abandi kosalela Nzambe musala, bake kote ya Yesu la vie à prière, a goûté vie à prière, a goûté puissance o ezalaki na kati ya prière, yebe asali nini
ake ko recommander église basala nini babanda ko prier sans cesse na 1 Thessaloniciens 5 verset 17. Soki botangi malamu na Bible bokomona Biblia ezali koloba apôtre Paul abandaki kosala miracle extraordinaire. Pourquoi bandaki kosala yango? Ezali po ete azalaki camarade ya prière. Nalingi koyebisa mutu moko prière ya mwana na Nzambe oyo aza na liloba na Nzambe oyo aza na présence ya Jésus-Christ katikati na ye oyo azali kobanga Nzambe aza kovivre na kati ya sanctification ezalaka na puissance moko extraordinaire, ezalaka na puissance moko terrible, ezalaka na ba effet moko extraordinaire. Bien aimé, soki ozali mwana na Nzambe otambolaka na kobanga Nzambe nazali kosenga yo oyeba vraiment ko expérimenter yango. Nalingi ko pesa bino deux passages oyo ezali ko témoigner réellement sur la puissance ya prière. Ezali ebele na kati ya Biblia kasi nake ko tire mibale juste pona ko édifier yo. Ya liboso tozomona ngo na Matthieu chapitre 18 verset 18 et pas Biblia ezali ko yebisa biso boye. Je vous l'ai dit en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Wana Jésus et Mokazoloba. Et loko nyonso bokokanga aonase kuna likolo ko salema. Donc quelque part ani azakota lisabiso tango bokobondela bo déclarer loko moko et loko wana ko salema. Deuxième passage on a lingaki ko démontrer yo sur la puissance ya prière. Tozomona ngo na Marc chapitre 11 verset 2. Yo kandenge Jésus azakoloba lisusu ezaka ba parole au Jésus-Christ de Nazareth akeko déclaré alobi, je vous l'ai dit en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Jésus azakoyebisa biso alobi au moyen ya prière tozali na makoki ya kosala nini ya koyeba ko transporter bangomba. Tango Jésus azali koloba bangomba et en réalité ezali bangomba tozali komona te, ezali ba problème, ezali ba circonstance oyo nyonso tokoki kokutana na yango. Bien aimé, tika ngai na sunga yo ko comprendre bandeko mususu na kati ya Biblia bakendaki ko expérimenter puissance ya prière. Na sepela ki tokende kotala Moïse période moko abanda azalaki na kati ya bitumba. Biblia ezali koloba azalaki na ngomba azali kobondela. Ira Aaron bazalaki na ye elongo na ngomba bazobondela. Joshua azalaki sur terrain na basoda bazobunda. Biblia ezali kotalisa biso tango Moïse abandaki kobondela maboko na ye ezalaki likolo. Soki akitisi yango banguna babandaki kozongisa bana armée ya Israël na sima. Mais soki atomboli yango azobondela Joshua abandaki ko repousser banguna. Alors pour finir, Irna Aaron ba comprenaki bachaki mabanga basimbi maboko ya Moïse pona koyeba ko soutenir yango. Josué esika zalaki na basoda ya Israël bakendaki ko gagner bitumba. Tozomona lisolo na Exode chapitre 17 verset 10 à 15. Après nazako se rappeler botala lisusu lisolo mususu kitoko ya nguya ezali kaka ya Moïse. Mokolo moko kore na batunaye bayeko telemela Moïse. Moïse a telemi akeko exercer puissance ezali na kati ya prière. Ayebisi kore lelo mabele ezo fungola munoko ezo melayo ezo melanda na yo na batu nyonso oyo kendaki kokotisa na nzela ya désobéissance. Bible ezakoloba tango Moïse azoloba kaka bongo a déclaré mabele efungwamaki emelaki kore ekeko melape batu nyonso azalaki na bango. Tozomona lisolo wana na Nombre chapitre 16 verset 31 à 34. Nalingi koyebisa yo prière ezali na puissance moko extraordinaire oyo esengeli comprendre ko exercer yango na bomo inayo okomona ete ekopikola ba problème nyonso zali na yango na bomo inayo okokoma totalement libre. Okozala na esengo ya ko découvrir ko comprendre ete ozali ko salela Nzambe oyo azali na bomoi. Nalingi ko partager na bino témoignage moko nakendaki ko mona ya effet kaka ya prière.
mwasi moko akonetraki problème na libumu na ye ake na hôpital bake kokata ye batrompe nyonso nsima na yango abali ntango abali azalaki lisusu na droit ya kobota te ayebaki yango malamu alobela mpe mobali na ye ndenge azalaki mokristo ayebisaki ye boye nalingi yo yaka tofanda kaka bongo soki nzambe aza na bomo ya kokanisa biso soki akanisi biso te na kofanda na yo kaka bongo tango akoti na ndako ya libala babandi kofanda bafandi ti après un certain temps babandi koprier baprier mwasi wana après un certain temps a se retrouver na zemi ya bamapasa aboti ye muto azalaki na batrompe te sima bamapasa azwi lisusu zemi mususu aboti qui veut dire prière ezali puissance ekoki ko apporter biso nini miracle ebele. Alors pona nini lelo ba Kristo ebele bazali ko expérimenter puissance miracle bazali ko expérimenter loboko na nzambe te. Ba Kristo ebele soki bazali ko expérimenter loboko na nzambe te, premièrement ezali pona négligence na bango. Bazali négligent. Bayebi ko utiliser prière te. Ata Jésus alobi yango. Boyoka ndenge Jésus azakoloba yango na Jean 16 verset 24. Jésus alobi boy. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé à mon nom. Demandez et vous recevrez, afin que votre joie soit parfaite. Boyoka ndenge maître na biso azoloba. Boyoka ndenge maître nzambe na biso azoloba. Boyoka ndenge Jésus azoloba. Soki jusqu'à présent bozo mona eloko moko te, bozo nyokwama, bozo kendeli bozo te, bozo lela kaka, ezali po botikala kosala nini kosenga na kombo na ete. Kasi alobi bosenga bokozwa po ete sengo na bino ekokisama. Yesu alingi esengo na biso ekokisama. C'est pourquoi bien aimé, nalingi koyebisa yo, c'est possible puissance ya nzambe et se manifester na bomo inayo. Nalingi kopesa yo juste quelques conseils si mana yango tokokota na prière na kopesa bino numéro oyo tokoki ko partager na bino ba requête en direct tokobonde la nazali na kondima ete lelo nzambe akosala. Ta la première conseil oyo koki kosala po ete puissance prière na yo ezala na puissance ezali ya kozala na foi na liloba na nzambe. Kozala na foi na liloba na nzambe. Romains 10:17. Ya mibale soki olingi prière na yo ezala très efficace ezali ya koyeba kokima via péché. Jean 9:31 et pas la Bible ezakoloba. Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs, mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, c'est lui-là qui l'exauce. Alléluia. Bayebisi biso nzambe exaucaka moto yo akimi via péché. Troisièmement, esengeli toyeba kobondela na ba promesse ya nzambe ko déclarer yango ko déclarer maloba na nzambe. Chaque fois to priaka tozali ko déclarer maloba na nzambe ezalaka na puissance makasi ezalaka na ba effet ya makasi. Bien aimé, nazali na kondima ete miracle moko ekoki kosalema na bomo inayo ezali question ya ko croire ko s'approcher elongo ko s'approcher epa ya nzambe na esprit ya mateya ya pokwa lelo nzambe akoyeba ko visiter yo. Ezali na ezana problème moko te ekoki ko résister nzambe. Ezana difficulté moko te ekoki ko tenir liboso na ye. Nalingi kozongela na passage ya Jean 16:24 pour na pesa bino numéro toyeba ko partager longo ba requête tozali na yango na banzi ete nzambe akoyeba ko visiter biso makasi. Jean 16:24 alobi, jusqu'à présent vous n'avez rien demandé à mon nom, demandez et vous recevrez afin que votre joie soit accomplie. Na bondeli kolo Yesu tosengi ba requête nyonso ekoya na pokwa lelo tolingi oyeba kokokisa liloba oyo ya Jean 16:24 oyo eza koyebisa biso, jusqu'à présent vous n'avez rien demandé à mon nom, demandez et vous recevrez afin que votre joie soit accomplie. Tolingi ete posa ya mitema na biso ekokisama. Numéro na biso ezali 085 02010.
soki obengi pesa biso requête tokobondela mpona ntina na yo tozali na kondima ete nzambe akosala. Donc tozobenga juste mpona kopesa ba requête ram na biso 085 02 1010.